Nous sommes Marché Express Bureautique Meubles en cycle. Nous vendons pour vous des matériels informatiques tels que les imprimantes, les photocopieuses, des produits consommables, des cartouches d'encre et tant d'autres. Ici chez nous, nous avons une expertise de plus de 20 ans dans les domaines d'impression et de fourniture de consommables informatiques. Sur tous vos achats en ligne, tapez www.congotonnerre.com. Mais c'est vraiment un marché informatique. Commandez aujourd'hui, réceptionné dans 24 heures, stock disponible partout en République démocratique du Congo. République démocratique du Congo, ville province de Kinshasa, Mbunda Ekolo, magazine d'actualité, Mbote Congo Kinshasa, Mbote Congo Brazzaville, ba diaspora partout. Confiance na fidélité bopesaka Mbunda Ekolo et permettaka biso tokota au four et au moulin pour que topesa bino ba information moko sur et à temps réel. Et surtout que yango nde vraiment ezalaka base ya masolo parce que so mbunda ebetami te, nayebi ke ebele ya ba Congolais partout boza na mokili bozalaka à l'aise te. Ngonga yango ebandi, benga ndeko na ndeko mpe azala pembeni ya télévision mpe kamata télécommande na okitisa na se pour que toyoka mateya oyo ya civisme ya beaucoup plus ya oyo epermetaki totambwisa Congo na bolingo, na bomoko mpe na misala. Merci bandeko na ngai, nayebi ke mikolo oyo euti koleka na édition passée tobetaki masolo mingi oyo etali lolenge nini bilenge basengeli bazalela, parce que tosali constat moko lelo oyo eza difficile na bamvula oyo ekoya to mpe na bagénération oyo ezali koya na nsima na biso, tozala bilenge oyo réellement ke bakosala relève pour ke bamema Congo ezala Congo moko meilleur. Tosali constat, bajeune mingi lelo oyo bamipesi na kibanditisme, bajeune mingi lelo oyo bamipesi na impolitesse, bajeune mingi lelo oyo baza utile te na société, donc baza vraiment utile te. Bref, bajeune mingi lelo oyo baza komibengaka baza bachômeur, mais baza bachômeur te, baza nde bavagabond. Pourquoi tolobi bongo? C'est parce que moto esengeli ayeba kopréparer déjà avenir na ye lelo oyo. Tant que opréparer avenir na yo te, oza kosedonner na bamachette, oza kosedonner na kindumba. Ndeko mwasi, bibotabota mpe mibali ozobotala bango, bamibali moko oyo bazopromettre yo avenir te. Oboti na oyo, oboti na oyo, oboti na oyo, bana oyo ozali kobota, bana baza baillettré, bazotanga kelasi te, bazaka lokola yo mama na bango. Bandeko mibali mingi bakoma na bango bamendiant. Ah, vie na akoka te, bayeba babureau déjà ya baautorité ebele na bandako na bango. Oma baya, moto abimi na ntongo, alati costume na ye, abimi croyant que akende boulot quelque part, bazoka nde akendeka kosala bamendicité, kokotela baautorité na babureau na bango, kosengaka, kosalaka bacommentaire moko inutile, kotongaka kaka pour que balibérer mwa kaniaka et permettre ye azonga na pokwa, asoyi mwa soso, mwa thomson, bana balie. Donc lelo oyo mendicité ekomi nango normal. Moto moko azopréparer avenir na ye, alobake lobi atake Félix Tshisekedi na gouvernement nde bazobunda, misala ekóma na mboka oyo, mais ngai place na ngai kozala wapi? Eza parmi les questions otuna. Soki lelo oyo mboka oyo République démocratique du Congo ebongi, yo moko mituna nano question. Kota na chambre na yo to mpe kota na zongo linene na yo, mituna okozala wapi. Misala so etondisami ebele na mboka oyo, yo okozala wapi? C'est ça le bon moment oyo esengeli oyo ekola ta électricité, oyo ekola mécanique, oyo ekola couture. Oyekola esthétique, oyekola métier moko boye oyo kopermettre ke lobi ozala utile na société. Totalisi bino même, bocomprendre ke bato baza koboma jeunesse ya lelo eza banani? Eza bapoliticien, eza bapasteur. Bapoliticien na bapasteur bazali bapremier acteur oyo baza kodétruire jeunesse ya Congo oyo. Pourquoi tolobaki bongo? C'est parce que nous avons constaté que soki omotali mingi, okomona ke bapasteur na bapoliticien bazokomisa bajeune bamarchepied na bango. Bajeune basimbela bango baescalier pour ke bango bamataka, bakendaka likolo na bajeune batikalaka kaka bato ya pasi. Bapasteur na bapoliticien bakomisi bajeune ebele bavagabond. Tobengi bajeune ebele bavagabond pourquoi? Ozali oyebi ata métier moko te na avenir na yo, oyebi ata métier moko te, otanga mpe kelasi te, otanga mpe kelasi te, oyebi ata métier moko te. Pourquoi yo kotuta te olobaki oza chômeur? Oza chômeur en qualité de quoi? Qui te dit que oza chômeur? Nani ayebisi yo réellement ke yo elenge oyo, lokola oza na mosala te, oza chômeur? Nani ayebisi yo? Moto aza chômeur ezali mutu oyo atangi kelasi, asilisi kelasi na ye na niveau oyo atangeli, ayebi kokoma, ayebi koloba, ayebi koréfléchir, mais aluki mosala, azwi mosala te. Aluki mosala, atamboli partout na baentreprise, akotisi bademande d'emploi, atoke baporte ya ndenge na ndenge, mais azwi mosala te. Mais ayebi métier na ye, atangi mpe kelasi na ye, ayebi kokoma. Moto abongo nde tokobenga ye chômeur. Soki ake na ONEM, ONEM akodélivre carte, akodélivre carte ya chômage. Nasaki ndeko oyo aza chômeur. Lobi lobi mpe soki misala eye, malgré ONEM yango mpe ekoma nango ya bacorruption, ekoma ya bacoop. Misala eyaka yango na ONEM, basollicitaka mpo baluka bapesa bango bamain d'œuvre ebele kuna, mais bango bazwaka bandeko na bango, baninga na bango, bapesi na bango confiance, bayebi wana. Mais il y aura un bon moment oyo ke misala mpe ekoma ya ebele, ekoma ebele, même ye moto aza na ONEM akozanga su moyen kozwaka ndeko ne, parce que baosala exemple ya 1000 personnes, akosilisa famille na esili ti esenga alokota mpe même na bademande d'emploi ou bien aconsulte na bacarte ya bandeko oyo bango badelivraka banani baza bachômeur bisika wana. Mais ntango baluka bachômeur wana, est ce que yo oza na kati? Oza na kati te. Bakopesa mosala nini? Oyebi kokoma te, kokoma biki oyo oyebi kokoma ngo te. Malgré même ata lelo oyo ke batelefone, mundele aye na telefone, efacilité biso batâche ya kocorriger bafaute mosusu à partir ya dictionnaire nango, mais yo oyebi kaka kokoma te, oyebi kaka kotia bavoice, kaka bavoice, oyebi kaka kosala bavoice, mais kokoma boye oyebi kokoma te. Dites-moi maintenant, mosala nini yo kozwa soki misala ekomi ebele na mboka oyo? Métier mpe ata moko oyebi te. Mboka eza na besoin baélectricien, eza na besoin baélectricien. Mboka oyo eza na besoin bamécanicien, eza na besoin bamenuisier, eza na besoin baforgeron, eza na besoin bapeintre, eza na besoin baajusteur, eza na besoin bacouturier, eza na besoin baesthéticien to mpe baesthéticienne, eza na besoin bacoiffeur, eza na besoin bato ya misala oyo, bato ya misala ya maboko ebele. Donc motu nyonso tu oyo ayebi misala ya maboko ayeba ke aza utile mpona avenir ya mboka oyo Congo. Mais yo otangi te, otangi ata kelasi moko te, oyebi mpe ata métier moko te, oza chômeur te, ndeko na ngai, oza vagabond. Loba yango na nsima na ngai ke papa Alain Dewa Mbonda Ekolo, ngai natangi kelasi te, ngai nayebi métier te, nazali vagabond. Loba yango. Mais ngai nazoyebisa yo ke eza retard te. Malgré babengi, tobengi lelo vagabond, bayebaki eza retard te. Eza possible ose rattraper, eza possible ose rattraper malgré âge oyo oza nango. Eza possible ose rattraper parce que soki oconcentre kaka une année ou bien à partir ya 6 mois, vula moko to mpe 2 ans, eza possible okóma professionnel na métier moko boye oyo kopona, okomonaka eza facile pour ke yo oexercer yango na calme nyonso, tout avec beaucoup de maîtrise. Eza possible. Même oza na 40 ans. Buka maseke, zwa kaka obi ke mvula oyo mobimba nangi na concentre ba métier moko boye. Eza possible na 42 ans na yo ekokisama ke yo okomi mpe ntango mosusu mpe entrepreneur quelque part. Il faut to se réveiller. Yeba ke ntango yo oyebi métier moko te, otangi kelasi moko te, oza inutile na société, oza inutile na société. Société eza besoin na yo te. Tu dois maintenant opréparer vie na yo pour que avenir na yo eza meilleur. Ozobotaka bana na désordre, yo mama, yo papa, ozobota bana ya badivagation, na basi ebele ebele, na bamibali ebele ebele, mais avenir no eza ndenge nini? Mais so oza na avenir mo ezali normal, atobotela basi misato, okoyeba quand même koassumer baresponsabilité na yo pour que bana nalobi basubir baconséquence yo okutani yango te. Bajeune ebele oyo ya mboka oyo baza utilisé mpona intérêt ya babourreau na bango. Bajeune yango eza banani? Babourreau na bango eza banani? Eza bapasteur na bapoliticien. Bapasteur na bapoliticien baza koutiliser bajeune ebele mpona baintérêt na bango. Avenir eza sombre, ozoyeba même pas lobi okozala ndenge nini. Bafille ebele, bafille ebele bazokote toujours na mibali. Même mobali wana azalaka moyibi, même mobali wana azalaka kuluna, même mobali wana azalaka criminel, ye kuna etali ye te. Ye ne fût-ce que alia, amela, alata. Même babokilo bazokote na mobali ya mwana na bango wana. Babiki mobali ya mwana na bango amemela bango baplateau ya maki, apesa bango mbongo ya bekolo fufu, asungaka bango na mwa ba 100 $ to mpe ba 50 $. Baza na besoin même mpo bayebake mobali yango asalaka wapi. Baza na besoin yango te. Mpo na bango esili kaka wana. Déjà bato bongo eza difficile badénoncer mabe moko quelque part. Parent, ekomi difficile parent adénoncer mabe ya mwana na ye, parce que mwana na ye azobokola ye, mais na mosala nini? Na mosala ya banditisme, na mosala ya criminalité, na mosala ya kimoyibi. Matolo ekoma nango autorisé, matolo ekomi autorisé, surtout mingi na baoyo déjà baâge ekomi avancé. Ntango osi basusu machete eza te, akomi na matolo. Mpasi eleki ya trop, tozoyeba te tokumba mboka oyo wapi. Nalingi natalisa bino d'abord, boyeba ke eza na Centre de formation média indépendant, CEFOMI en sigle, bafongolisi baporte na bango encore de nouveau. Surtout econcerne mingi bapasteur, bapoliticien, baleader oyo bakumbaka masa bato moko boye. Centre de formation média indépendant epesi bino opportunité. Soki oye na 10 personnes to 20 personnes, bakosala réduction pour ke bayekola métier moko na kati ya centre wana. Bamétier nini ezali kuna? Bagamme nini ezali kuna? Journalisme eza métier oyo ngai ezali métier. Prise de vue oyo tobengi oyo bakosimba caméra nde Wilfried Samba asimbaka yango na Benjamin Kilunga. Montage vidéo, ndenge Écrit Mateta azomona, ndenge omoni nga na télévision boye, ezali grâce ya montage ya Écrit Mateta. Même bathéâtre bomonaka, bamonteur nde bamontaka yango nyonso wana. Eza baprix moko promotionnel. Lelo dans 2 mois eza possible okoma un bon caméraman et dans 3 mois eza possible okoma un bon monteur ya baimage vidéo et dans 3 mois mpe wana eza possible okoma journaliste moko professionnel, puisque osala bastage na yo na bachaîne oyo ezali awa na kati ya mboka na biso, mpe oza capable ya kokoma un journaliste partout na mokili, même na pays anglophone ou bien na bapays surtout francophone. Toza spot publicitaire na bango et on revient juste après ce plateau. C'est parti, la régie. Voulez-vous apprendre et devenir journaliste? Les centres de formation médias indépendants procèdent au recrutement des nouveaux candidats pour une nouvelle session. Que vous soyez diplômé d'État, homme de Dieu, docteur ou que qui que vous soyez, les centres de formation médias indépendants met à votre disposition les filières ci-après. Le journalisme, la prise de vue, le montage vidéo. N'hésitez pas de nous rejoindre car ici, la formation se donne avec les professionnels des médias. Chez nous, c'est de l'expérience et du professionnalisme. Nous sommes les centres de formation médias indépendants. Pour tout contact, appelez-nous au +243. 83 053 97 27 ou au +243 89 81 81 097. Je répète, au +243 83 053 97 27 ou au +243 89 81 81 097. De retour sur ce plateau exceptionnel ya Mbonda Ekolo, magazine d'actualité. Boyeba ke ba politiciens, ba pasteurs bazo créer chaque jour ba futilité po ebima lokola ba actualité moko boye. Bazo créer ba makambo moko ezanga ntina pour que ekoma lokola ba actualité. Nyonso to ezali kaka pour que ba embrouiller jeunesse, ba embrouiller bino ba jeunes. Okomona ke yo jeune moko boye oza nanu elenge na mai na makila na nzoto, le moment oyo oluka oyeba ata métier moko boye, ou bien okende classe, ou bien soki osisa mpe classe, oluka ata mosala, mais okoma koperdre journée na yo mobimba na baprogramme ya église. Chaque jour, le pasteur reçoit à 9 heures. Pasteur d'abord, il est chômeur, parce que quand le pasteur reçoit à 9 heures chaque jour, c'est le pasteur aza chômeur ou bien le prophète aza chômeur, parce que akende mosala, akende mosala te. Moto akende mosala 9 heures, avant na ndako aluka nini? 11 heures, 12 heures, avant na ndako aluka nini? Okoma professionnel ya baprogramme ya église chaque jour. Mama, ndeko mwasi, ndeko mobali, ozalaka na église ntongo ti pokwa. Olukaka nini na kati ya église? Nzambe yango azalaka ya yo moko? Même Nzambe abaya yo déjà kala. Nzambe asa baya yo. Okoma kodéranger bato ya Nzambe chaque jour na église, na milimo yango ya mabe oyo bokangaka, oyo tolie, tobwake na moto. Chaque jour bozolie yango, boza kobwaka na moto chaque jour, mais milimo wana mpe ezongaka chaque jour. Siko nani afongolaka yango na prison oyo botiaka milimo wana? Mpe nani akendaka kotya mai mpo abomba moto oyo botumbaka bamilimo wana chaque jour? Olie, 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 obwaki fe, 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 moto ekeye, etumbi milimo wana. Balobi milimo wana ezongi lisusu, ezonga ndeni, ezikaka te. Po nini? Nani afungola bachaîne milimo wana? Biloko ya lokuta. Milimo ngo mabe ezalaka kaka Congo awa. Na bapays asiatique oyo eza développé, bapays européen to Amérique to Australie oyo eza développé, kuna milimo yango ezalaka te. Ka ande ekoma lokola temple, ekoma lokola base ya baéglise tu ya mokili, ezalaka kaka awa na kati ya Congo. Ok, chaque avenue omona 5 6 église, mpe leader kaka azali kaka moko, Yesu oyo bolandaka, oyo yo nanga tozo kolanda. Mais Yesu yango, pourquoi mpo tokosangana na avenue moko, toke église moko pour que tokumisa Yesu wana? Mais il faut muna moto aluka Yesu na coin na ye, na ndenge na ye, mpo bokopona ke baéglise mingi ezali baligablo. Pasteur azosala yango mpona intérêt ya ye na libota na ye. Mpe okomona même ata soki pasteur akomi vieux ou bien pasteur so akufi, mwana na ye moto akoremplace et non diacre oyo azalaka nsima na ye ou bien pasteur second azalaka nsima na ye. Jamais, mwana na ye motu akoremplace ye. Moral ezalaka nini? Oyo akontinue akumbela vision ya papa na ye. Ta niveau babeta bino lokuta. Aprometaka oyo depuis le 1er janvier ke mama, mvula oyo ekosila te, okobala. Ndeko mobali, mvula oyo ekosila te, okozwa bavoyage, okende bapoto. Mais mvula mpe esileli yo, obali te, oke poto te, okososola te, parce que Nzambe jamais akoki kopromettre yo sans pour autant abongisa nzela na yo. Nzambe jamais. Totika kosakana na Nzambe, totika kosakana na Nzambe. Nzambe jamais akoki kopromettre yo mpe azanga kobongisa nzela na yo. Soki Nzambe apromettre yo, yeba ke ekokokisama, même si cela tard. Habakuk 2 3. Okatala nde ayebi bachapitre ya Bible te, boyeba yango lelo. Ngai, bapasteur ebele bazokosa biso. De même manière aussi avec nos politiciens, oyo abenga bapoliticien. Bapoliticien bazocréer baactualité moko boye pour que yo elenge, du jour au jour, ozalaka ya sa nzete moko boye, bosala barassemblement, bosala badébat politique. Na moment na ye aza pi ala mosala, na moment na ye aza pi azoluka baposte ministériel, na moment na azoluka nini, baposte bamandate quelque part, akoma mandataire. Mais yo bosangani bagroupe pour que bosala baréunion, pour que bosala barassemblement, bofingaka. Donc acréer même actualité bobe pour que bofingaka mokonzi moko boye. Mpo ye ayokanaka buzz, acrée buzz. Yo ozwi mpe batala nyonso tu obebisi. Ah, ye kaka, ye kaka, oh kuna boye, oh kuna boye. Okomi kofinga chef de l'État, okomi kofinga opposant tel, okomi kofinga opposant tel, okomi kofinga ndeko société civile tel. Pour que omata leader na yo. Mais akomata mpe osimbela étage, azomata ti bongo yo ozotikala wapi? Yo ozotikala wapi? Tala ndenge ozoperdre temps na yo durant la journée oyo osengeli ocréer ata activité moko ekosala ke lobi oza utile na société, mais ozoperdre temps na yo de 6, de 7 heures ti 10 heures mpona kodiscuter mpona intérêt ya individu moko boye. Ok, lobi mpe so akomi ya politique, première personne ya moyibi, première personne ya détournement, première personne ya basurfacturation, première personne ya bavol, première personne ya impunité. Akoma koécraser yo, konyatola makolo, kodoubler yo, me mpesa potopoto. Ozoleka na jeep nesika ya potopoto, akopanza potopoto, ebebisi même yo elamba. Yo bi a tala autorité morale na biso nasali biso oyo tokovote lisusu te. Banda bokanaka tokovote lisusu te, tino tovota kaka. Eza devoir, faut tovote. Okoboya kovote te, mais il ne faut pas tozala esprit ya kovotaka motu mpo apesi yo polo, mpo apesi yo soso, mpo apesi yo loso, mpo azofandisa, azopesa bino moral moko boye oyo bokoma kovanda chaque jour kose rassembler, au lieu ke oluka mosala. Operdre temps na yo mpona avenir ya motu moko ekoma meilleur, mais yo na bandeko mosusu, avenir na bino ekomi médiocre, ekomi na sombre, ekomi na molili. Bongo bana ozobota, bakoko ozobota, nala kobokola bango. Tala niveau ya baerreur. Tozwa ntango koréfléchir, tozwa ntango kokanisa mpona avenir na biso ezalobi malamu. Avenir na yo kozala malamu soki lelo oyo moko ozwi ntango kopréparer yango. Même temps tozolobaka yo environnement soki pollué, environnement eza sale, bamabulu na banzela, tout cela, c'est parce que yo ozoréfléchir te. Baembouteillage misusu etondi na banzela oyo eza yo nanga bato ozocréer yango. Yo ozali chauffeur, obulaka, ozwi mutuka lo, d'abord oza na esprit, d'abord na conscience na yo ya kosala bademi terrain. Tala niveau ya mutu oza responsabilité yo vi na yo lokomi ke ah, heure eza heure moko, heure de pointe, faut sa demi terrain. Il faut yo moko mposa nini? Omatisa prix ya transport, otie prix ya transport oyo olingi yo mposa surfacturation. Donc kimoyibi to mpe basurfacturation to mpe détournement ebandi même na yo peuple. Yo bosalaka yango, population osalaka yango, yango mpe bango baautorité ya mboka mpe bambwataka mpe bapa wana. Soki peut-être soki bango te, c'est que yo peuple mpe ombwataka bapa na bango. Mais nani sikoyo akosunga Kongo ya lobi? To réfléchir. Okóma na 30 ans, 35 ans, 40 ans, l'espoir s'est envolé, espoir esili yo, espoir ekei. Okomi kokanisa o nakende nasala bavoyage, nakevanda na étranger. Yoka te, étranger akozalaka pula ye boye. Tumotuna bandeko wana na poto. Ngai leli oyo nafai na poto. Na poto, mpo mondele aconsidérer yo, il faut otanga kelasi. Mutu nyonso akendaka na poto, majorité ya bato babanda no na kelasi. Okotanga na poto, mondele faut aformer yo d'abord avant apesa yo mosala. Mondele, il faut aformer yo avant apesa yo mosala. Même si obimaka licencié awa, oke na poto, okopasser moment ya formation avant ke osala, apesa yo mosala, avant ke mondele apesa yo mosala. C'est pour vous dire que ntango oza na Congo oyo, okoyeba âge avancé te, luka oyeba métier moko boye. Soki otangi bakelasi te, métier wana nde ekosala ke yo okoma utile na société. Métier wana nde ekosala ke yo okutana même na mokonzi oyo oyokaka na sango o ministre tel, mais ozalaka menuisier, akozala besoin ya menuisier. Ministre wana akozala besoin ya peintre, akozala besoin ya maçon, akozala besoin ya un architecte, akozala besoin ya cordonnier, azala besoin ya tailleur couturier. Ministre na azala besoin ya esthéticienne. Soki ezali yo ti, ezali yo, ezali yo ndeko loko totala ngai. Mais olingi no bamétier, olingi koyekola te, ozokote nini? Obebisa avenir na yo. Oyo esengeli toyeba ezali ke nini? Actuellement baéglise mingi eza baligablo, baéglise mingi eza baboutique ya bapasteur, ya baprophète na bandeko na bango, mpe baparti politique ezali bamoyen moko ya kopousser baautorité morale bakóma bariche et biso tokomaka bapauvre. D'où esengeli ntango toza koparticiper na pekisi moto koprier te, mais il faut yeba que chaque chose a son temps. Même Nzambe ntango asaka mokili. Eloko na eloko asalaka na temps na yango. Tu peux pas prendre tout le temps na yo kaka mpo ya koprier Nzambe mpe edéranger Nzambe na matoi na ye. Nzambe mpe akobaye yo, Nzambe mpe abaye yo, Nzambe mpe abaye yo. Soki otanga kelasi, soki mpe oyebi métier moko boye, koperdre batalo ebele na baéglise te, parce que Nzambe asi abénir yo. Nzambe asi abénir yo, ezalaka yo moko nde matérialise yango. Nzambe asi abénir yo kala. Ntango libala ezoyela yo na baâge ya ba 22 ans, ba 23 ans, ba 24 ans, yo néglige libala, oluli baboîte, oluli omela cigarette moko babenga nini osala milinga. Wilfrid, babenga yango nini? Oyo ezalaka lokola tio, babenga milinga, babenga komela nini? Bashisha partout, kosala batatouage ebele na nzoto. Yo mwana mwasi, ti na nzoto na yo sikoyo osengeli omelisa mwana na yo libele, mais obeta batatouage bisika wana partout, mpe bacuisse partout na basentiment. Et arrivé na âge oyo ekomi sikoyo oke mobala yo, mobali ayo retrouve oke batatouage partout na nzoto na yo. Ntango akoboya yo, o famille na nga balukanga, famille baloka yo te. Vie oyo omenaki ya désordre na boelenge na yo, yango ke esali ke okutana baconséquence wana. Yo elenge mobali, ozwa batatouage ya bacercueil, ya baaigle, ya bamachette na nzoto, tout cela. Lobi lobi vie ekomi sombre, c'est parce que yo moko olandaki vie wana. Oza ndeko mwasi, ntango libala eza koya, zwa libala wana na sérieux. Tala qualité ya mobali wana, tala vision de mobali wana aza nango, parce que balobaka nini? Derrière un grand monsieur, il y a toujours une grande dame, et derrière une grande dame, il y a toujours un grand monsieur. Tala vision oyo aza nango, profite na occasion wana. Yo tolula obala kaka mobali oyo aza na bamillion. Soki mobali aza ya million wana, yo kasi mobali wana azangaka mwasi oyo basufwaka na ye, aza mwasi basufwaka nde bazalaka, mwasi basufwaka nde bazalaka. Akoboya ye mpo na yo? Fally Ipupa aboya Nana Question mpo na yo? Ferre Gola akoboya madame ne Malikani ya bikombolo te, akoboya madame ne mpo na yo? Le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akoboya mama Denise Nyakeru mpo na yo? Martin Fayulu akoboya mama mpo na yo? Babanda na bango quelque part, babanda quelque part. Mama Denise Nyakeru abanda na chef de l'État na Félix Tshisekedi Tshilombo. Ntango wana Félix Tshisekedi Tshilombo azalaki même pas président de la République, même pas idée que un jour akomaka chef de l'État. Lelo ye wana bénéficie, aza nde na bolingo na bango, kimia. Nana Ketchup, totanga, toyoka mpe histoire na bango. Sika banda na Fally kuki, azalaka na bavie ya malamu koleka Fally. Abalaki epoto avant Fally, abala kosungasunga mobali ne Fally. Fally mpe lelo azwi chance. Jeune, yeba ke ozali responsable ya avenir na yo, ozali responsable ya koluka kobongisa Congo oyo. Yo ozali responsable ya kosilisa baembouteillage oyo na nzela. Jeune, elenge, otourne na mutuka na ODC7 na yo, luka positionnement malamu, ostationne pour ke otika passage libre. Okomona embouteillage ekozala te. Oza receveur, zala propre, lata polo. Bapolo ekoma ba 200 fois, 300 fois. Bapekano nano, bapoils eleki ebele, eza solo, ezolumba solo. Yo lotoboli, osimbi kingasani zando, client azokota bona solo wana mapeka na yo, baloba na yo. Yo mpe impolitesse eleki ndelo. Omimoniki okomi Nzambe, omimoniki okomi roi. Tala avenir nono ezokende. Bambongo bosalaka, bolekisaka ebele na batransport wana, bosala yango nini? Esukaka na babar, na basi ya bandumba. Bosala yango mpe rien. Na ntongo lamuki zu 5 heures, même exercice chaque jour. Bapasteur, bapoliticien bazali bapremier agent oyo baza kodétruire jeunesse ya Congo. Esengeli biso bilenge, oza elenge, zwa mayele. Malgré ozokendaka église, napekisi église te, mais luka oyekola métier. Un bon pasteur, un bon politicien, esengeli bocréer baatelier, baconférence, bozwa babilenge oyo bozala bango wana. Toza bilenge boni en église na ngai? Naza autant de bilenge bana baza na misala te, baza autant, bayekola mpe eloko moko te. Non, un bon pasteur, luka bamabozo ekotaka mabongo bozwaka wana, luka oencadre bajeune wana na métier moko bayeba, pour ke lobi baza utile na société. Ntango mosusu mpe bango mpe bakocontinue bokumisa badîme oyo pasteur ozali koluka, parce que soki akomi utile na société, abike lelo natangaki bila mpona koma mécanicien, ezali grâce à pasteur na ngai; mpona koma peintre, grâce à pasteur; mpona koma électronicien, grâce à pasteur. Azwi mpe mosala azosala, mais automatiquement aza fidèle na église wana, akobakisa mpe bamboka ya badîme na ye na kati ya église wana. Chaque fois azozwa badîme, azopesa kati ya église wana. Omoki mpe pasteur, pourcentage ya badîme esali nini? Emati. Un bon politicien esengeli koluka ke osala mpona intérêt ya République démocratique du Congo. Tala nini okoki kosala malamu. Banome yo ministre, banome yo, bavote ozala député, luka intérêt ya mboka, parce que mboka to mpe moyibi oza kosala kati ya mosolo ya mboka ezali kaka teke okimi poto, ozwi. Famille na yo, mwasi na yo, bana bokei bokimi. Ebongo bana ba tata mwasi na yo, bana ba mama leki na yo, to ba africain to ba bantu, bana ba papa leki na yo, bana ba papa kolutu na yo, otiki bango na condition nini? Mais soki ozosala mpo luka intérêt ya mboka ebonga, ekozala aussi chance mpona bandeko na yo misusu oyo bazali na fin fond ya bamboka base retrouver. Yo oza ministre ya économie, luka bokisa économie ya mboka. Oza ministre ya justice, luka justice mo ezala partielle. Ozali ministre soki ya santé, luka bongisa santé ya bana Congo, parce que bandeko no même oyo baza na village bakobénéficie na bagratuité ya maternité wana. Mais lelo oyo gratuité ya maternité ekatani, l'État tokoka kosolde bambongo te na bahôpitaux ebele. Nayebi ke bandeko mi bazobota lelo, bamama mi bokele hôpital wana, na hôpital wana okoma mpe bayebi soki ezofuta mbongo, c'est normal. Tolotona nango na batélévision. Bapoliticien, esengeli boprépare jeunesse ya Congo ya lobi eza malamu à travers baresponsabilité oyo bozwi. Bapasteur, esengeli botikala kaka mpona koteya bolingo ya Nzambe. Comment moto esengeli ayeba ke Yesu Kristu akozonga alobi? Bino bapasteur, esengeli boteya bongo. Comment est-ce que moto akoki kose focaliser pour ke aatteindre bolingo ya Nzambe? Na kati ya bato oyo bozoteya, boteya mpe bapoliticien baza na kati wana, bahomme d'État bozoteya bango baza na kati wana. Mais nini bozosala mpona bango? Mateya nini bozopesa mpona bango? Pasteur, longo na kati ya politique, teya liloba ya Nzambe pour que politicien azoyiba mbongo ya l'État atika koyiba, politicien azosala mabe atika kosala mabe, aluka bolingo ya Congo ekende liboso. Awa na kati ya République ya Démocratie du Congo, partout ozali, soza besoin osomba bamatériel ya informatique, même en ligne, bamatériel ya solo ezowuta na Europe, ya sika to ya kala, consulte kaka Congo Tonnerre. Même na téléphone na yo, même na ordinateur na yo, okomona bango mpe okosolola bango pour ke osomba baproduit surtout ya informatique ya baprix moko ya kitoko. Bozwa spot publicité na bango oyo e tocontinue sikoyo oyo etali bamessage. C'est parti, la régie. Nous sommes Marché Express Bureautique Med en cycle. Nous vendons pour vous des matériels informatiques tels que les imprimantes, les photocopieuses, des produits consommables, des cartouches d'encre et tant d'autres. Ici chez nous, nous avons une expertise de plus de 20 ans dans les domaines d'impression et de fourniture de consommables informatiques. Sur tous vos achats en ligne, tapez www.congotonnerre.com. Mais c'est vraiment un marché informatique. Commandez aujourd'hui, réceptionné dans 24 heures, stock disponible partout en République démocratique du Congo. De retour sur ce plateau exceptionnel, bandeko na ngai, boyebake bémission oyo tosalaka, tozalaka mingi na contrat ya ba 30 minutes na bachaîne ya télévision. Soki omoni bakati biso, kima mbangu na YouTube na biso, koma Mbonda ya Ekolo officiel, komaka na telefone na yo Mbonda ya Ekolo officiel, okozwa intégralité ya baémission oyo Mbonda Ekolo esalaka. Mais kobosana te kos'abonner mpe koaimer chaîne YouTube na biso Mbonda Ekolo officiel. Totanga mwa quelques messages, tomeka kodiscuter ensemble. Bonjour Mbonda Ekolo, décision oyo ya Daniel Bumba azwi mpo na temps ya kotambola ya baremorque erésoudre nango ata eloko moko te. Baembouteillage eza kaka makasi ya pasi, biloko ekomi cher, sac ya ciment ekomi 45 000, 50 000 francs congolais. En plus badéchargement ya butu eza pasi na mboka oyo, insécurité eleki makasi. Barevoir nanu décision wana mpo biso nde toza kosouffrir. Embouteillage ekodiminue soki l'État asali baroute secondaire. Voilà décision Daniel Bumba. Message direct batindi pa mwana mboka Daniel Bumba. Ayebaki décision ozwi ya baremorque ya etambolaka na butu eza korésoudre problème te. C'est parce que remorque moko eza difficile et de charger même ata na 4 dépôt ya ciment. Eza difficile. Raba komona butu wana de 22 h ti 5 h, hein, a décharger na 4 ou bien 5 dépôt ciment, eza pasi. Peut-être dépôt moko efesa peut-être bien 500 saki, okoma kuna nyonso, okuta kaka deux personnes, faut ba décharger yango. Aza obligé fa zela ba décharger bango bala mpo makala tu dépôt moko mutu ezwi biloko, le reste ba dépôt ezwi te. Et ntango epesi carence wana, esaliki elosaka ciment ekoma cher makasi awa na kati ya République ya démocratique du Congo. Mais nandika d'abord nabosali mwa moke, mwa moko egri matete abalase mwa quelques voice, bokala mwa quelques voice bandeko batindaki. Je crois kozala entre deux ou trois comme ça, tozonga mpo tocontinue na kati ya bamessage na biso. C'est parti, la régie. Bonjour Mbunda Ekolo. Image oyo natindi eza na Sirilingisa. Donc ba chef de rue soki baye, batie makelele, batie makelele, bozwi, bofuti bambongo epa bato, babimisi basalite. O bourgmestre akotinda pusu soit akotinda moto oyo akomema yango nde esali kani natindeli bino mo nde esali oyo elimwaka na kati ya prince wana. Donc soki obimisi basalite, botiele place wana, peut-être nde balobaka no pusu ekoya, moto ekoya, eyaka te. Mais chaque samedi toza na droit ya kosala salongo ya kobimisa biloko oyo, parce que soki obimi basali te, tofuti nano moto abimisi mbongo. Soki toluki mutu te oyo kolongola yango, amema yango, ekozala kaka bongo. Toyebi te est ce que eza bongo, leta yango eza bongo. Yango nalingi bolobela nano bourgmestre nano ya Bumbu. Toyebi te salongo na ye asalisaka yango wapi, bamoto, babrouette, bapau bapesa bango, babuti ezalaka wapi, ekenda wapi, mpo tomona yango te. Oyo nyonso tobimisa yango na bapropre effort na biso, tofutaka bato bambongo, bakoti, babimisa basante, totie wana. Mais moto akomema yango amonana te. Mais chaque jour, nini, chaque samedi il faut baleka baya kotiela biso makelele. Chaque samedi il faut baleka baya kotiela biso makelele. Bolobela nano bourgmestre nano ya Bumbu nano mpona makambo ya salongo. Voilà, merci beaucoup. Tokotie ba message na biso. Bonjour Mbonda Ekolo, bourgmestre ya Kimbaseke ateki cimetière ya Kimbaseke. Bato oyo basombi, batongi camp moko babengi na nkombo ya camp Mikuwa. Ebongo la majorité ya baoccupant eza bongo bavoleur ya main armée, et puis bamai na batole ezali, et puis bamai na batole ezali kosala baérosion ya makasi. Na ancien quartier oyo babengi Esanga, ancien quartier oyo babengi Esanga ezokabwana en deux. Venez à notre secours, bo interpeller bourgmestre ya Kimbaseke, s'il vous plaît, azongisa bambongo ya bacriminel ya camp Mikuwa ye. Bourgmestre ya Kimbaseke, mwana mboka, yeba ke bazoloba kuna na camp Mikuwa, bato oyo bisiko otekaki bato yango oza kati ya cimetière ya Kimbaseke, oyebi yango. Koba te ke oyebi yango, parce que baagent no bazali kuna, bapesako barapport. Donc mingi bacriminel baleki ya trop kuna. Luka ozwa baservice ya sécurité bakóma kuna pour que bameka koidentifie bato bazali kuna eke so bato babe bazali ya solo nde bakomi biso ya message oyo, bakangakanga bango. Bon, Mbonda Ekolo, koma na terminus ya cimetière ya Kimbaseke, tuna Kamikuwa, okomona batête d'érosion plus de 5. Le tombeau, batombeau eza profané. Bandeko na biso bamikuwa ekomi libanda, pasi. Ndeko mosusu basali analyse na ye: ah, en faisant la statistique, 70% des Congolais ont des problèmes mentaux, même nos dirigeants y compris. Actuellement, les gens réfléchissent, controversent. Il y a plusieurs raisons à évoquer sur ça, mais en grosso modo, nous dirions que l'incapacité des gouvernements en place vis-à-vis à ces peuples. Message moninga. Un autre premier point à énumérer. Énorme problème au secteur éducatif, santé, économie, sociale, sécurité, ainsi de suite. Cela mettra les gens des immoraux. Tant de souffrances méritent la médiocrité. Par exemple, vous pouvez connaître un problème en route en arrivant quelque part. Quelqu'un qui vous parle de n'importe quoi. Alors, si vous manquez de maîtrise, vous risquez de faire aussi n'importe quoi. Comme vous risquez de faire aussi n'importe quoi comme lui. Donc, personne peut mettre. Sa mémoire en place s'il est dans d'énormes difficultés. Donc personne peut mettre sa mémoire en place s'il est dans d'énormes difficultés. Pas si, hein. C'est ça le principe. L'État doit prendre en charge ses responsabilités. Et enfin, vous auriez les résultats positifs pour les Congolais. Au cas contraire, le pays va dans les ravins. Mbote mbonda ekolo, toza komona na baréseaux sociaux opposant rwandais moko ndenge alobi ke Jean-Pierre Bemba aza na raison ya koloba ke Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila Kabange aza rwandais mpo ye ayebi ye depuis kala. Sikoyo mpo na nini bakatangais balobaka ke aza moko na bango? L'État akanga Kabila partout akozala mpe baconfisquer babiens na ye mpo aza kaka koboma bacongolais. Babosana mpe te kokanga Corneille Nanga mpe babosana te kokanga mpe Corneille Nanga mpo ye mpe aza mabe makasi. Voilà, ezali message euti epai ya moko ya bacongolais. Bonjour mbonda ekolo, ngai ndeko Ambroise, nabengi yo depuis commune ya Mongafula. Yango baconseiller communaux bakoma wapi? Depuis bakoma kozwa basalaire, bavanda kimia, balakisa vraiment bizaleli na bango mpo sur le terrain tomonaka bango te mpe misala basalaka toyebi te. Baza baaventurier baconseil communaux. Bola kotia makelele, koswatisaka babourgmestre awa chaque fois awa, kotiaka babourgmestre makelele. Depuis okoma kozwa basalaire, bovanda kimia. Mission na bino baconseil communaux boyebi yango te. Lelo environnement eza pollué, bacomportement ya bato eza ya kobeba. Qu'est-ce qui vous manque? Bozwa même ata temps ya conscientiser population na bino. Bozala bango parce que bozala babase na bino, bavotaka bino, babase électorale na bino. Boconscientiser population wana, koteyaka bango ndenge bakoki koembellir environnement. Po Kinshasa ekobonga na nkombo te, eza slogan te. Mpo eza matérialisé, esengeli yo na ngai tokota sur le terrain. Alors baconseil communaux, eza aussi devoir na bino. Boyeba mpe devoir na bino, bosala yango po population ayebaki réellement ke avotaki bino. Toyebi te 2028 lecture nini oyo bokosala pa population. Boyebisa population ke tokendaki mpo tolongola bourgmestre, toréussir te, yango tovandaki nia. Baconseil communaux. Monda ekolo, bonjour. Est ce que bapoliticien na biso bazalaka vraiment bazalaka? Alors, est ce que bapolicier, monda ekolo, bonjour, est ce que bapolicier na biso bazalaka vraiment, est ce que bapolicier na biso bazalaka vraiment formé? Soki babotoli bango mandoki, bakokoka kotia ordre ya liboso ya population? Batuni bapolicier, l'État congolais, est ce que bapolicier na biso bazalaka vraiment formé? So babotoli bango mandoki liboso ya population, liboso ya public oyo etondi ezotya makelele, bakoka vraiment komaîtriser bango? L'État alanda nanu likambo ya bapolicier mpo bango nde baza bapremier agent ya désordre. Ezali bongo ndeko Gilles abiki. Bapolicier bazali bapremier agent ya désordre. Ya solo, mingi bapolicier baza non formé mpe bazali bapremier agent ya désordre. Ke même akomi na Makala, bazokanga bikangakanga, koembrouiller population, kokanga kaka bilenge. À partir de 18 heures bamona su elenge te, bamona su elenge te. À partir de 18 heures bacriminel bazoyibaka pembeni mpe susi etali bapolicier akoki mpe kuwa basasi. Policier mwa bali mbangu 100 mètres akoka kokanga criminalité. Bayibi, babuki, babomi mpe bakei, baviole même na policier. Susi ati ezaka pembeni na 0 mètre, bakoka koagir te. Tala nde bosisa confiance ya population devant bino bapolisi. Bonjour mbonda ekolo, biso na Masina, na quartier Mapela, criminalité eleki. Chaque butu il faut kaka crime esalema. Ya pasi mpe ya mawa eza ke bacrime eza kosalema kaka pene ya sous-ciat, kaka pene ya sous-ciat mpe la police aza kointervenir te. Nakotala bango sikoyo pene ya sous-ciat, surtout na Mapela. Criminalité ekomi trop trop na Mapela. Tobengela na bourgmestre akomi na Mapela. En tout cas, mekana kosensibiliser baservice. Bourgmestre akomi na Masina, sensibiliser nano baservice ya sécurité pour que bameka vraiment kozala au four et au moulin, et surtout mpe commandant ya la police oyo aza beaucoup plus kotala district ya Tshangu, kitami na komi na Masina pour que ensemble avec le bourgmestre boluka komema kimia na quartier Mapela et que confiance ya peuple ezonga epai ya bapolicier. Même cas uta osala na Njili awa na Kimbuta, population aboyi kabasele elekana, population atomboki. Kabasele abeki kobeta basi akoki te. Kabasele atuni akei, bapolicier baza incapable ya komaîtriser, ya komaintenir ordre public. Donc mero mpe maintien et rétablissement d'ordre public ekomi incapable kaka policier, puisque mingi batangi bakelasi te, mingi bazwi baformation te. Mbonda Ekolo, bonjour. Awa na Selembao au quartier Libération, criminalité eleki, tokosuka wapi? Baza koboma biso lokola basoso, kovioler mpe eleki makasi. Okomona bazotinda papa abima na mwana na ye kaka na butu wana esika bango bakoti, mpo mpe soki basisi kosala soto wana, nsima bazwi bambongo nyonso ya ndako, bakei na yango. Vraiment, oza kopousser papa abima na mwana na ye. Tala niveau ya motema mabe bacriminel bakomi kosala. Après babomi mpe parent wana. L'État congolais, bourgmestre akomi na Selembao, toluki oyo toyeba, tozwa yo kaka te. Toyebi te pourquoi, toyebi te pourquoi. Sola baservice ya sécurité, kitango ya quartier Libération, oluka otala nde bokosala pour que kimia ekota. Ezali bongo mama Ange mpasi biso elema wana message wana. Bonjour Mbonda Ekolo, olobaka likambo ya bachef coutumier, olobaka likambo ya bachef coutumier trop, mais yeba ke bachef coutumier mingi lelo, yeba ke bachef coutumier mingi lelo mpe bakoma miyibi, bakoma koteka baparcelle epai ya deux ou trois personnes. Neti ngai naza victime, nakodénoncer kombo ya chef coutumier wana, nakodénoncer kombo ya chef coutumier wana aza na nsele mikolo oyo ezali koya, mpo dossier eza na niveau ya parquet. Aza jeune mais aza moyibi makasi et surtout akoma mpe kocoopérer na auditorat militaire mpe na baparquet. Ezali bongo mama Christine, nabengi yo, nazali na Belgique, nakomeli yo à partir ya Belgique. Mama Christine aza na Belgique. Chef coutumier moko oza elenge, boza bajeune, botika makambo ozali kosala, kotekela baparcelle deux à trois personnes. Soki ozwaki mbongo ya motu, zala chef oyo azali sérieux, garder collaboration bana ndeko wana ozwaki mbongo na ye, tika terrain na ye ezala kimia. Au moment oyo akokoma après akotonga, eza te osusu motu mosusu aye aluli esika lo chef coutumier oteki yango. Bozobebisa bavaleur bachef coutumier. Tabe yakoso ndeko kata mboka oyo ebele. Bino bachef coutumier boza même pas capable ya kolobela milimo, mpo milimo etosa bino. C'est pas que boza bachef coutumier ya minyato. Un vrai chef coutumier, milimo ekoyoka ye. Napesi mbote mpa bagrand chef coutumier oyo bazosalela vraiment bokoko ya solosolo, surtout awa ville province ya Kinshasa, bavrai chef coutumier basala misala ya solosolo. Napesi bino mbote. Ateki koma motu te, mais chef coutumier mabe mpe boza ebele kati ya babon chef coutumier. Voilà, tokomi vraiment na suka parce que bamessage ezali ya trop, bato kokotala tu nyonso tu te. Bokontinue kos'abonner na chaîne YouTube, sur YouTube na biso Monda École officielle, mpe bobenga biso baactivité na bino. Soki oza na problème moko eza kodéranger yo, ndeko mwasi, ndeko mobali, benga biso, benga biso, tokoyambo na plateau oyo pour que oyo bademande ke bakonzi bayoka yango. Oza na problème oyo ezodéranger, problème moko purement spirituel to problème moko ya ndenge na ndenge, ozoluka solution ezwa na nzela bakoko, kima mbango epai le grand chef coutumier Ibrahim Cham. C'est autrement dit baplan akopesa solution na nzela ya baancêtre. Tolanda spot publicitaire na ye. Mbote na bino baye bomesana kolanda ngai mpe na baye oyo bazwi libaku ya kolanda ngai mpo na mbala ya sika. Eza ngai le coutumier suprême, le coutumier de la nation, Mala Ibrahim Shams, autrement dit baplan. Naye kopesa bino merci baye oyo bapesaka ngai confiance, mpe naye kolendisa baye oyo nanu bazwi libaku ya kokutana na ngai te to koya koluka ngai te. Na yango nasengi na bino nyonso boza na baproblème oyo etali ya spiritualité, boya na bokasi te ya bakoko na ngai, bokotémoigner lolenge kaka baninga mosusu bazoyeba kotémoigner. Alors na bokasi ya bakoko na biso oyo tobengi na pouvoir ancestral, nde tozoyeba kosungela yango lokola baproblème oyo tobengi retour d'affection. Retour d'affection, bisika oyo kimia ezali te entre mwasi na mobali, ezala mwasi aboyi mobali to mobali aboyi mwasi, nde tozoyeba kosangisa yango. Na oyo babengi na kati ya problème financière, na kati ya problème financière, baye oyo bazo entreprendre, baentrepreneur, nde tozoyeba kosunga bango comment est-ce que bayeba koavancer na baaffaire na bango. Alors tozopesa pouvoir ya domination, ya réussite, ya succès ya art nyonso, ozala musicien, ozala côté ya théâtre, cinéma, ozala joueur, tozoyeba kotombola mutu na ndenge oyo ye alingeli. Tozali koyamba mikolo nyonso. Mpo na bino baye bozwi libaku ya kolanda ngai ya mbala ya sika, numero na ngai eza affiche wana, une fois o contacter nga, appel WhatsApp ou normal, okoyeba kozwa nga bisika oyo nga nazali. Merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka édition na biso onga alede on a présenté avec impact na idéologie sima ya caméra misala kitoko ya Wilfried Samba papa ya bana ebele et pourquoi pas montage na réalisation esimami epai ya ye moko l'ingénieur Ingrid Mateta. Bo continuer ko s'abonner massivement na chaîne YouTube na biso Monda École officielle et en plus babenga biso ba activité na bino tokolekisa yango avec impact na idéologie. Ba dédicace spéciale epai ya mokonzi ya RTGA quartier RTGA Makosimeno. Merci, tokutana prochainement na édition biso ya sika. Soko lesu azongi te, je vous aime beaucoup plus, bye.